Ata baoyo bakomeka, baokanisa peut-être armée na biso ezali faible, lelo ezalaki ka mwa supu kolambisa bango, vraiment mwa supu kolakisa bango. Alobi na ndenge yo ozokanisa peut-être armée na biso eza faible, eza bongo te. Toza na armée lelo, soki mot d'ordre epesami, vraiment tokokota ti Goma, tokokota ti Kigali wana, tokokota Rwanda wana, tokosimba yango na maboko. Merci beaucoup ya koféliciter moi général Kadi. Ata baoyo bakomeka, baokanisa peut-être armée na biso ezali faible, lelo ezalaki ka mwa supu kolambisa bango, vraiment mwa supu kolakisa bango. Alobi na ndenge yo ozokanisa peut-être armée na biso eza faible, eza bongo te. Toza na armée lelo, soki mot d'ordre epesami, vraiment tokokota ti Goma, tokokota ti Kigali wana, tokokota Rwanda wana, tokosimba yango na maboko. Merci beaucoup ya koféliciter moi général Kadi. Ata baoyo bakomeka, baokanisa peut-être armée na biso ezali faible, lelo ezalaki ka mwa supu kolambisa bango, vraiment mwa supu kolakisa bango. Alobi na ndenge yo ozokanisa peut-être armée na biso eza faible, eza bongo te. Toza na armée lelo, soki mot d'ordre epesami, vraiment tokokota ti Goma, tokokota ti Kigali wana, tokokota Rwanda wana, tokosimba yango na maboko. Merci beaucoup ya koféliciter moi général Kadi. Ata baoyo bakomeka, baokanisa peut-être armée na biso ezali faible, lelo ezalaki ka mwa supu kolambisa bango, vraiment mwa supu kolakisa bango. Alobi na ndenge yo ozokanisa peut-être armée na biso eza faible, eza bongo te. Toza na armée lelo, soki mot d'ordre epesami, vraiment tokokota ti Goma, tokokota ti Kigali wana, tokokota Rwanda wana, tokosimba yango na maboko. Merci beaucoup ya koféliciter moi général Kadi. Ata baoyo bakomeka, baokanisa peut-être armée na biso ezali faible, lelo ezalaki ka mwa supu kolambisa bango, vraiment mwa supu kolakisa bango. Alobi na ndenge yo ozokanisa peut-être armée na biso eza faible, eza bongo te. Toza na armée lelo, soki mot d'ordre epesami, vraiment tokokota ti Goma, tokokota ti Kigali wana, tokokota Rwanda wana, tokosimba yango na maboko. Merci beaucoup ya koféliciter moi général Kadi.